Bana Congo, bana Poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Il n'y a pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox, tia Salut chers amis internet, euh, c'est bien et bien moi votre humble serviteur Jericho Betox de cette émission internet. Juste na ba chaîne partenaire surtout na chaîne na ngai euh, elengi na biso TV oyo nasalela bino mpo ba boss ya poto nayebi te bosololaka na bino bien mais bamisusu basololaka mabe et puis na Kinshasa makambo na vitesse vitesse TV na Africa Telema TV ya boss ngala partout oyo bozolanda biso lelo toza le 24 décembre oyo lobi déjà tozo fete bato bazo fete ebele ebele malgré nga azalaka nanga chrétien te nga nayebi noël te eh, vraiment mwa calendrier wana ezalaka mobulu mais bandeko kinshasa mobimba kongo mobimba bazo fete eh, ndenge ezalaka kaka chaîne oyo j'espère que bomona géri cobetox atravaillaka comme directeur technique ebengisi biso lelo na esika ya libota oyo ya ye esika oyo libota ne ezali mirma il s'agit bel et bien de mirma mireille la canon oyo abengisi biso alobi toya akosolola na biso me nayebi te soki surprise eza nini me ngai nakotika bino kaka tokɔta na kati na kamera bomona makambo oyo ekoleka na kati mpo bodécouvrir soki eza nini eza surprise et surtout napesa mbote na désormais géri cobetox akomi na partenaire mpe sponsor ornela ongiba kagrave oyo bozomona na whatsapp wana aza ne mwasi na ngai aza mwasi ya bato ya libala napesi ye na papa mbote esika bazali balobi basangani mwasi na mobali basoutenir géri cobetox tala bazorappele nga bafilme depuis na banda baya mado balobi donc fo basoutenir nga ndenge moko mpe na babanque mondiale ba givenchy to ya baraymond monganga bazosoutenir mireille mirma ndenge mpe bandeko wana babi basoutenir nga neneli jafa merci beaucoup mwana poto akomi na kin abengi nga mbala moko Jerry yaka tomonana merci beaucoup euh, JC Kanu Real de Madrid Francis euh, Moulouba cher merci beaucoup chef Awilo merci beaucoup ni osimbi nga caméra tokota na kati to découvrir nini ezoleka kuna olokoti chasse ya loso nyonso na kaboyika ndenge moko tomoni yango rien à dire lakana nde makambo zara omoni yango Merci. Rite. Ah, ya boye vraiment ba merci ebele. Ya bima kina linga mo o o te tu comme. Ala mo ni bezo mo te tu. Ora te tu comme. Ya na li ah te ya bone tu. Oh maman. Wa bilo ko yo. Na bone tu ha. Tobengani eh. Balingaka yaya. Merci maman, vous aussi. Maman spéciale, merci beaucoup. Chef Awilo, donc bapeuple etikali awa no bakomeli te bakokoma kaka me batangaka kombo exauste na divin chef Awilo ye moto oyo osi moto libana abana mbelo ya bana na mbongo moyibi nakofungola te toboya so esa premier mois yeyosi moke azobele toboya so makambo mwa pardon merci chef simba kamera kuna jeri mpe azwa waye na miso bato nyonso to simba kamera kuna jeri azwa waye ye cometox yeba simba kamera jeri mpe azwa waye nakozwa te Voilà, j'ai eu comme tox, secrétaire technique ye wana comme tox. Wana akoza abala ye abenga ngai. Abenga ngai, ali dérangement te. Lelo ngai, ngai. Aza bonga. Nakopesa prix. Toza na enveloppe ya Divachu na exaucé bana nzela so baye bakozwa kopesa bango. Nga kozwa na nga te. Atwa nga kozwa nga biloko yango te. Nga mpe eloko te donc. Nga te na ngai po namoni kombo na nga te. Komona makambo yango bana mondele ngai mona monganga. Kokombo na ngai batete. Chef amona face ya chef. Ati te. Chef ye deja azwaki. Yanga mpe deja nazwaki. Donc oyo ezalaki bato biso deja tosukolaki avant. Babilo na biso mpe yango wana tozozwa. Donc nga mpe naozwa. Eh, nga mpe naozwa. Yo nde ozwa ya yo yango wana. Ah, babinga mpe nazwa kaka quand même. Bakeli nga mawa. Ah, merci beaucoup maman. Avec plaisir. Bakeli nga mawa. Yango oyo. Yango oyo nazwi. Donc eh, babi tout emetaka salaire. Okoprendre lifuti ya mosala ezalaka oyo tomoni mpasi tonyokwama lelo oyo bakanisi biso epa Miami Makano ata na oyo tozwi bapara balaisono bapale mpo ya nini bana bakendaka mosala na ntongo baye mpe balie mpe mwa moke oyo opesaka mpe mwa bien enveloppe mpe ezali eye na poche na nga nga naza chef naboya bamona mpo enga panza groupe mpo yango eza mpena esala boye esala bien te bamona abombaki yango na to azaka aa mongala alonga mpo ote na longola nga mpo yasu ya bri merci beaucoup euh, je vous love trop merci beaucoup mais oh naye bazwi te mais la coterie ya kokozwa te te ezalaka te mpe nazwa talaka nga kutu ya nga ekende te yanga etikala mpo nga awa o mare donc oyo mpena mama na nga abota nga bana baya mibale awa donc talaka bana baya mibale nakende nango wapi donc bana baya mibale awa gedeon donc ye wana mwana nga liboso ye wana kuna ye wana kuna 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 subi telefone mwana nga liboso ye wana ya mibale aza te bazwi ye po akefete noël. Voilà, voilà, euh, Mireille Makano na vidéo kaka mbala moko. Merci beaucoup. Oh là là, j'espère que bouti mona ba image tala Jericho Betox yeyo naza nango. Nzoka nde ezalaki makambo oyo. Ah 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 ah. Quelle surprise maman Bokulenge, quelle surprise. Jerry donc nga abenga ko ya na nga théâtre po ya nga na ya théâtre na kuta bino déjà bozala epai ya mode euh, donc euh, surprise oyo nasali yango parce que Euh, ngai mpenza bapesa nga conseil ya nasala groupe mm -hmm. bayebisa nga nakopie bamabe oyo ezala na bagroupe te voilà. donc nasala différence na nde tokembaka na bagroupe tolakisa bana te ke théâtre eya mosala mabe te pasi ya konyokama ndenge biso na bino tonyokamaka donc théâtre eya mosala pasi te théâtre eza mosala moko eza noble donc eza travail noble donc biso nde biso baprésident nde tokomisa yango mosala pasi po so nazwi mwa mokie boye na raisonne na travaille na mwana moko boye abima epa na bango oyebi ke eya na baacteur mosusu baza baparent nde mm. suprême ana bana mibale yebisanga bonane yango sikoyo yo ozo néglige ye yo olie soso yo oyebi te so alia nini mm. donc wana ya motema mabe yango nga mpenza nabaki te fe nasala différence na mwa mokie na nga nazwaka banque mondiale exemple à suivre mm. ayedaka nga papa confort raymond munganga ayedaka nga eh, anuaris gemena babe mambo baza wana dira makaya oyo oh, fo nakabola yango na bana epuis eloko esepelisi nga namoni mare moto azokabola yango epuis okosaka biso na tai tai mokolo nango tomoni yango donc otyaka so monoko te mokolo nango mpena ye wana donc mare na ngai ye wana claudine eh, claudine esengo ye wana donc mokolo mpena ya tai mm. nazwa yango mpena wana donc nayebi te nayiba ngo kaka nga moko nazalaka nga mo na taille oyo po bato maboke na kala banda bolo olataka butu nzoka nde eh, tembe esila tembe esila makasi eh. biso tolata eloo te bango mpenza balataka biloko tobi batya boye film yango ezoya batya boye donc biso motu toa na ngo mpenza original tolakisa bango ke toa na ngo original eh, mama na nga mpenza ye wana oyo nabotola batai banaomi bazanga tai baigete pambu bazanga tai nga mpenza nde nazwa mokonzi donc mwa liboso nabima nga moko oh. na tai oyo ya mama eh, donc mokonzi ya tai mpenza ye wana donc nazwa ngo chez alors euh, nga nakoloba kaka oyo eza exemple à suivre malgré bato bakoloba oyo jérome mesana koloba na mesana koloba te nalobaka nga nalobaka nakotika koloba mokolo tv kobongwa na radio epuis nazangaka ya kolia me ya koloba nazangaka yango te basite nyonso bwa bayumadi ça fait 6 ans non nazwa eloko ya boye te nayebi ke moto mosusu aotala na ofinga aloba oza imbécile oza soki nani mpo bomesana bino ofinga nga mais bosoutenir mirma bosoutenir ye mpo moto oyo boopesa apesi bato eza bien. Eh, Poso ezalaki ebele, yango tokabola mpe ebele. Te, oyo omoni, oyo eza ebele, oyo eza ebele. Eh, nombre de soso epuis nombre makambo na moni awa eza ebele, omoni. Donc tokoloba kutu mingi te. Mona o nini na bato nyonso to balandi yo na elo surprise obombela ye biso? Donc oyo ma eza surprise nasalaki bato nyonso oyo bazala na laka non Mirma TV. Donc bajoyeux Noël na bino yango wana. Soki mpe Nzambe asungi lisusu na bonane, makambo ya bien ekoti, donc tokutana esuka awa. Mais na mars mpe lisusu wana surprise mosusu tosala. Donc laka non Mirma TV, 3 mois kaka ya pamba, 3 mois kaka ya pamba. Donc makambo ya boye boso tobeti nani bo 2 ans. Donc bambote ebele na bato nyonso bosoutenir biso, boye nde ezalaka. Donc voilà. Merci beaucoup. Nakozwa nta mingi te. Suprême, Suprême, yaka mpo nga mpe nasimbelaki yo caméra. Suprême Gogan, yaka na baplan na yo. Eza mamba, yaka na baplan na yo. Suprême, yo yo mpena nazoyeba te surprise oyo ngai na ye na caméra tofilme esali yo ndenge nini? Voilà, merci beaucoup. Nous, Géri, c'est notre directeur technique, Babi 17, moto ya yambo, Chaka Congo, Papa Mayele, biso apesi babulu esimbaka. Yaya, ezalaka esengo teyaka ofai na parle leader moko ya mwana mwasi bapesi ye lare awe mpo odama wana bana na ye. Akokomisa mpe ya famille na ye. Yango mabengi bazwa yango. Jeyoki nga na banda maboke kala. Naleki bagroupe ebele. Est ce que ozwa yango? Nazwa yango te. Mbala liboso na fini nyonso bor oyo eza lelo mo bor oyo mare akodama yango te, ngamona kodama yango di oreprendre. Mare akodama yango te, ni père ni bapeti, ngamona kodama yango di avec méchant mpo bana bana maboke bana na 2001 nazwa rien di bamare mpe bakodame na méchant di. Bakozwaka enveloppe oyo bapesi ngi badame, oyo mpena na olamba wana nga moko bien bepisi di. Alors ozoloba nini na bato basoutenir Mireille Bopulenge, la Canon Mirma TV, bato nyonso basoutenir, ozopesa bango, ozolobela bango nini? Voilà, ezalaki mpasi na ebandeli to masolo ebandaki misuku balobaki ke non, ah, bokosala nini nde bokesangana. Et puis bato batongako fort obike nga motu moko asala olobaki: ah, Suprême pembe na Mirma, ah, amikitisi. Me tala makambo ya boye esalami. Namikitisi mpo nini? Mpo si mpo nakomi Michael Jackson? Yango mpe nga natuna bato yango, yango mpe natuna bato yango. Géri, omoi baleson nde eza babétise. Bon, ye siko esika azali azwi nini? Bafilme tomona yango te. Bon, nga nazwi yango sikoyo, nga nanga nyama bango nazwi. Bon, yo sikoyo omimatisa filmet yuma di okoprendre yuma namikisa neti na nini, neti na nini. Nabiki batumoli yo. Merci beaucoup, merci beaucoup. Super. Merci beaucoup na Banque mondiale, exemple suivre na Ramon Monganga, Anwari Tegembe na Jife Chintoya, babe mambo babi eza bango na miniti oyo soboyi na bareodi. Sikoyo tunaka ni Suprême oyo naomona ni ete outi sikoyo Kingakati, sikoyo toobima. Mima Kingakati te. Na kati ya songisongi kaka. Mima omoni Kingakati ko bazwi balarte bagroupe na bango, bazwi ba mitema mabe. Oyo monga Kingakati, oyo monga ya pasi. Sikoyo ye azwi monga Kingakati te, makaboyi. Akaboyi baplan bayuma bino tu bata Kingakati di. Voilà, merci. Masumu yuma, Bodo yuma, tu bayuma. Merci beaucoup. Biso obangaka te, totangaka kombo mpo bobongisa so bosala mosala. Tala na toki na kopangisa mpe te. Merci beaucoup na Ornela Onjiba, mon productrice, mon sponsor. Ornela Onjiba, komelanga kombo ya papa mpo bayebaki boza couple. Géri Kobetosa botola basa bato na poto te, napanzaka mabala bato te, naya mpe internet par hasard te mpona luka trouble. Donc c'est ça quoi. Quant à moi, je vous dis bye. Merci beaucoup na Chifa Wilo. Ah, ngai ya Chifa Wilo asimbeli nga caméra, nazwi yanga ti nakei. Merci. Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na biso TV avec Géri Kobetox, Géri Kobetox, Géri Kobetox, Géri Kobetox. Elengi na biso TV, Elengi na biso TV avec Géri Kobetox, ya pas na deal. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV, Géri Kobetox tia minene.